Shalom, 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 bien-aimés de les Seigneurs, shalom, peuple de Dieu. Topisi bisonyo son beauté na kombo na Yesu Christ Nazareth, nzambalo la, kule makoki nyonso nzambe, wa permettre biso tokuta na susu na après-midi na lilo, nzambe na ngai apambola bino, nzambe apambola mabota nyonso, merci na bandeko nyonso oyo, baza deja kolanda biso na Facebook Live, bandeko bozolanda biso na Tribune d'Evangile, bozolanda biso na Chiffre 9 na YouTube, nzambe apambola bino, bandeko nyonso ipai bozali, nzambe azala na bino. Topisi biso nyonso merci, kolo azala na biso. Kolo mimoni sa na katema bota na biso, nzambe oya permettre biso na après-midi na lelo, tuye lisusu na sena makolo na e. Nzamba pambo la bino, nzamba zala na bino, bipa inyosho bino buzwami, bolingo pebo nzambe na e etonda na katema bota na biso. Na kosenga yo na bolingo nyosho, bolingo ya nzambe itata, banda ko partaje, banda ko eme, banda ko komente ba video, banda ko tia ba kombo ya bande konona ba notifi na ba komentere pour ke ba jon notifikasyon, e ke ba zali na biso ensemble na katia lo sambo ya après-midi na lelo, e ko zala bongo li pamboli na biso banso o tozali kolanda maombi epa itozali. Tika tukumisa nzambe tata, topambola e paska za nzambe malamu, za nzambe ya makoki nyonso, epa itozali totombo li mingongo na biso, banda kukumisa nzambe na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alleluya. Seigneur Dieu de gloire, papa topesio merci, tukumisi kombo na yo, ozali nzambe ya makoki nyonso nkolo na biso nzamba lola, papa topamboli bo nzambe na yo, tukumisi yo pona grâce na yo particulière na nyonso nkolo za kosa la biso, tika kombo na yo epambola ma, tika kombo na kumisama, merci pona grâce na yo, merci pona bolingo na yo, merci pona nyonso nkolo monisi na kataba vina biso, kolo tobandiko pambola kombo na yo, tobandiko kumisa yo mosanto, to bandiko pambola kombo na yo na kata mabota na biso na kata ba vie na biso Seigneur to pambolio merci Jésus pona moyi ki toko pesi biso merci pona évolution merci pona ba délivrance merci pona ba témoignage o bandiko na ngai bele baza ko témoigner merci Nzambe pona approche bandiko bele bazo pousa na pembeni na yo na nzela maombi Nzambe mabota na biso ezo changer ezo mona bikamo na yo ezo mona bon Nzambe na yo to pamboli kombo na yo to komisho parce que ozali mo santo a Israël Nzamba makoki nyonso kolo wa permettre biso to vanda na na makolonaye en nom puissant de Jésus-Christ de tout bonde libiso ban solo kola moto moko to lobi amen bala misato amen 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 voilà nzamba pambola biso nzamba pambola biso nzamba pambola biso betela nzambe tata maboko makasi kola pambola yo kola pambola yo merci bien aimé de les seigneurs pour ngonga kitoko nzamba pesi biso ngonga oyo nzamba bengi biso dans sa présence nzambe a pambola bino nzamba pambola bino merci na bande konya so bozako ya ko rejoindre biso nzamba pambola bino merci na bande konya so bozako zo biso depuis ba groupe ya ba partage nzambe a pambola bino dip merci na bande konya so pe oyo bazali ko tindela bino ba lien mbala noel buso peut-être ko ta maombi nzamba pambola yo je me présente je suis votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kisema motonini oyo nzamba telimisi na kata maombi pona ko tambusa Kamabota, nous sommes un ensemble des familles et des intercesseurs pendant que Sambela pona mabota na biso que nous ka délivrance na kataba famille na biso. Bongo prière ya 12h to bengango Golgotha, ezali tozo mata biso nyonso na Golgotha et longo na Yesu Christ na Nazareth, bikulu na biso na mapeka. Mais lorsque tokoko makuna na Golgotha, Jésus-Christ s'en chargera de nos problèmes akobongola ba situation na biso. C'est ainsi que Yesu aza koloba na kati na Bible alobi, c'est lui qui veut me suivre. Qui se charge de sa croix, qui se dépouille de l'homme intérieur. Motwana amitika, nzambe atambusaye, bon autant to koma na Golgotha, nzambe ako récupéré et kolusu na yo, ako komisa yo citoyen du ciel, parce qu'il est descendu pendant ko kufa pona mabe na biso, pe pona masumu na biso. Nanzela na yango, nzamba pesa ki biso tem moko munene tozali ko partager mikolo nyonso uta mokolo ya lundi, ezali le droit de les toucher. Le droit de les toucher. Bongo na kati na yango, tous nzamba za kopesa biso ba sous thème otozali kobimisa. Tolobaki pourquoi pas ne pas le toucher. Pona nini te ko toucher ye. Na ko toucher parce que nzamba lobi na biso ke ezali droit na biso, nzamba lobi si biso ke no tozali ba fils na ba fille d'Abraham, tozana se ya alliance, tozana se ya yakondima ya nzambe, nde eza kopesa biso makoki ya ko toucher Yesu. Alors que à partir ya lobi na butu to fongola ki sous thème mususu ezali Isengeli na touché ye parce que nazali chargé pe fatigué na kende pa na ye pona apesa ngai repos selon Matthieu chapitre 11 verset 28. Aujourd'hui bien aimé de le Seigneur Jésus maintenant se pose une question. Là c'était toi qui s'est posé la question. Maintenant lelo Yesu abandine de ko se poser question.
Mais question oyo Yesu azali ko se poser, ezali à la fois question et ezali à la fois étonnement. Parce que bisika nyonso oyo Yesu atambuli. Et pas nyonso oyo Yesu aleki. Bi pas nyonso oyo Yesu atalisaki makolo na ye, atikalite ko se poser question ya eloko oyo moto azui na kati na ye. C'est pour dire quoi? Ezali pona koloba que pendant kaza ko tambola, pendant kazali ko kende, batu ebele ebele bazalaki kozala pembeni na ye. Moto na moto bandai ko simba ye ndenge ya lingi. Moto na moto bandai ko landa Yesu na distance oya lingi. Moto na moto bandai ko landa Yesu na façon oya lingi. Ezana ba obasalaki na 2 mètres, ezana ba obasalaki na 10 mètres, miso basalaki na ba kilomètres, miso ba tambola ki na ba ville na ba ville, ba tambola ki na ba village na ba village. Parce que lorsque Yesu azo tambola, non seulement abandaki kote ya maloba na Nzambe, mais miso bandai ko mona ngolo ko la spectacle, parce qu'en ces moments là bandai ko mibenga za Nzambe ko limisa masumu na batu, miso bazai ko landa ye pona ko yoka makamnya zolo ba, miso pona ko se moke na ye, miso pona ko luka place ni ya mbeba pour que akwe ya bakangaye. Donc c'est à dire qu'il y avait beaucoup de gens motonam tazalaki na lolenge oyo ye abandaki kolandela Yesu. Arrivé maintenant chez la femme ya perte ya sang, balobi na biso ke yepe ayokaka balobi la ka Yesu. Après avoir tout perdu, après avoir tout dépensé, après avoir tout donné, après avoir eu des choses et des temps na kati ya maladie, cette femme rubrique na ya souketela ki soit a koufa soit a bika. Soka kokoufa akokoufa na mobeko ya famille oyo elobaki na biso ete moto nyonso azali kotanga makila akovanda na ndako akovanda na mbeto akobimate akozana biloko na nyonso ya ye moko basani bakopo nyonso ya ye moto akosimba ye. Il peut cause à la déclarer impur, bako déclarer impur à côté qu'à la couvante dans la pendant 7 jours, à cause au colabi lambana yé, il peut cause simba motote, c'est-à-dire que ça qui est comme qui loi moko boué, oyo, il y a génération en génération. N'engo moi, moi si oyo, aye cause à siko option, y'a ko kende siko yo, ko simba ilambana yesu. Mais selon Matthieu chapitre 9, batali si biso que abanda ki déjà ko lobana katina yé. Donc, elle avait déjà entretenu une foi en elle. Elle avait déjà entretenu quelque chose dans Katinaye que oyo koya lelo iya. Donc c'est-à-dire qu'azali mwana mwasi moko oyo asinya ki makambo. Ou soit na kufi, ou soit na biki. Ou soit na longwe na mbeto yo, na simba batu nyonso bako na bango ba impur, bongo bango pe bakanga bango na mobeko, ou soit aussi bakanga ngai na ebite oyo koya mais na kende kaka. Mais puisque elle se disait en elle que soki na simbi la mba ya mwana mobali oyo nga na kobika na maladi na nga, ezalaki deja point de contact mobimba oye a kreyaki. Na yango bien aimé dans le Seigneur esengeli na vina yoko kreyaka ba point de contact na Nzambe. Na yango yaya na ebisa yo ndeko za kolanda ngai soutem na biso alelu ezali le point de contact. As-tu déjà créé un point de contact entre yo na Nzambe na yo? As-tu déjà créé un point de contact entre yo na Yesu na yo? As-tu déjà créé un point de contact entre yo na Nzambe oyo zali kolanda? Parce que lelo batu mosu azolanda Yesu par rapport na li solo. Parce que yoka ki mutu mosu alobaki nonga na komanga ko sambela. Ye pa komini ko sambela. Miso pa komini ko sambela lelo parce que akomina fin carrière. A sali sali sali, a tamboli tamboli tamboli, a nyokwami nyokwami nyokwami, a leli leli leli, a le place a kwa kubwa kama kamyo se zepa na Yesu. Parce qu'a commis déjà na souka, yangana alubi keno voilà si quoi isengi na kende kuna. Voilà, bien aimé dans les seigneurs. Cela ne veut pas dire que, bien que yé soit à la formule ya souka, ya makambo na yo, mais isengi li o créé point de contact. Comment maman oyo a créé qui point de contact nan Nzambe? Ce qui to tangi Bible malam, nous verrons que bien aimé dans les seigneurs, Bible lobi na biso, que il y avait une loi oyo ebandaki ko interdire na moto nyonso zaki na flux ya sang akoka ko telema pe akoka ko simba moto ebandaki ko écarter déjà mama oyo na kati ya possibilité na kata processus nyonso ya ko ko telema. Alors je me posais des questions, balobi na biso que cette femme avait l'argent mais elle avait tout dépensé et pas ba médecin. Donc c'est-à-dire bato bazaki na possibilité ko simbaye ezaika ba médecin. Ezaki bato misusu te.
Parce qu'en ce moment-là, il fallait hâter les mains à Kendaka hôpital. Pourquoi ba médecin kakaba simba et batumsuba simba été? Pourquoi kakaba médecin ba ko simba? Donc, c'est-à-dire que pour ba médecin, pour na bango bazaki ne kilaté, bazaki ne loko mokoté. Donc, c'est pour te dire quoi? Que na kati ya loi et kuki ko kangela ba porte bili, metike loka ka couloir moko. Mobe ko kuki ko kangela yo ba kuki ko kango même na kata prison. Tout le monde a battu bien dans la prison, bakangi, bati pe na kata porte libende. Mais bati kele quand même moi fenêtre mon ko bisika mon pépé kokota. Ba ki ko kanga ba porte nyancho, mais bati kele moi li dousou mon ko boyé. Ata moi moi ekotaka. Donc c'est-à-dire que c'est par là que tu dois commencer à créer un point de contact dans Zambie. Libota ba ki ko kanga nyancho, mais il y aura un moment ba kutika moi fenêtre mon ko boyé amuki, ata mon pépé kota, ata moi bisika mon moi ekota. Nde bisika oko créer point de contact. Bato bele bazo zela pona ko créer point de contact nan Zambie aza na kata bourgeoisie non na kata libota ba okiko kanga yo makamba famille okiko kanga yo mais on va toujours te laisser quelque part yangana mama na biso lor mbongo yimbia lobi boboto linyonso bozu réputation bozu nyonso bozu nyonso mais erreur bo sali bo tike linga imotema nan dile ya motema nde bisika na bandiko kumisa Nzambe j'ai déjà créé un point de contact nan Zambie par rapport ya oyo batike lingayi. Donc malgré la loi, malgré la présence de la loi, cela n'a pas empêché à cette femme de prier. Bien-aimé le Seigneur, naibisa o malgré la loi, je prierai toujours. Malgré les souffrances, je prierai. Malgré le coulement du sang, je prierai. Malgré que les gens bazako sekanga, je prierai. Nana kinabisa ndeko moko, tu dois créer le point de contact par rapport na couloir ou batike par rapport à l'opportunité au bapessio. Tu verras que dans ta belle famille, bah nyoko la kawa sala kawi mena ba feti yaya. Oza la ka important. Pourquoi? Parce que oui bagande ba sala ka pilipili. Oui bagande ba sala ka ketchup. Oui bagande ba sala ka mayonnaise. Ba bingo yaka wosan magre ba ofinga yo. Yaya na kata opportunité wana bapessio. Créer point de contact pour que obanda ba relation ya sika. Alléluia. Moi na moi si oyo ba yebaki déjà makambo nini o azayi kusana na kata bomo neke ezaki pona nini ezaki pona kusuki sa vie na ye parce que mutazo tanga makila pendant 12 ans c'est qu'avanda ki na mbeto na pendant 12 ans asolo kana ba touté pendant 12 ans azala kana ba médecin pendant 12 ans azala kana na relation kaka moko pendant 12 ans okosolo lisa mututé okosimba mututé sinon te mutana pa kubanga na ye batu so komi kubanga ba komi kukima leo tozana na genre ya bato bato bakoma kubanga yo bato bakima kayo bato bapesa ko bakopté bato balinga jamais kokutanayo. Pourquoi? Parce que oza na se ya loi moko yo comprena ka tendenge nini mutoto lingani ni kaka lelo akeyi mutoto lingani ni kaka lobi akeyi. Le problème ce n'est pas parce que oza longi mabe non mitala bien tellement ne kitala tala mitala bien au moins que oza na tai na yo vanda ya kitoko o mitali bien moins que oza ni longi ya feti pe feti moya mukete o feti abona nete feti pe na ya mariage ya mwana ya mukonzi oza pe na longi ya ndengwana o mitali manzaka no propre kitoko utana na poche na mambungu ezali oza bogaro tambola ka mwa bien usokola sula ti mwa na yo no tambola ka vraiment ki toku ba chéri ba lela kayo mais lokola mobe ko ezali ko ekarte yo za ko biso ke non yo jamais na vie na yo ki ko vanda na mutu sino te mutana pa okoma ngai ezala batu musule lo famille komisa bango deja ngai famille tenga mi sa vie na bango mais oko remarquer ke quelque part batike lo mo couloir moko oke na quand même église o sa ila quand même Nzambe kaka na kata mi be ko wana oza na place moko boy mo couloir mo efungwa ma ozo kape mo temps ya ko fuka mata 2-3 minutes sambela kaya kangama na yango kotika ngote couloir wana nde sala kinini et permettaki à la femme ya koyoka Yesu. Alléluia. Pendant que famille kangeli ba kino okotele mate okovanda kaka na mbetu okobi mate mais quand même ce qui era traitement ko ki papa leke na ke traitement e kinde ba médecin zonga mbango pendant que azo kene pa ba médecin nzela zo yoka maombi na kata taxi azo yoka maombi na kata mutuka ya mutazo yoka maombi ale kabazo atazo tambula makolo makolo batu musomo na che bafle azo yoka wa teri placement zo yoka e bazo banini a elle entendait parler de Jésus. C'était ça pour elle le point de contact. Maintenant yoka shiko so tozu bible na biso lelo na mukana na Luc chapitre 4 verset 18. Luc chapitre 4 verset 18. Écoutez ce que la bible dit. L'esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Yoka eloko ali boso isaza koloba. Une bonne nouvelle aux pauvres. Deuxième mission. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Troisième, pour proclamer aux captifs la délivrance. Quatrième mission, et aux aveugles le recouvrement de la vue.
pour renvoyer libre les opprimés. Mukolo mama oyayoka ki makamba se retrouver na kati la binzo kande bui. Dans sa famille, on ne l'a jamais annoncé une bonne nouvelle. La bonne nouvelle c'est quoi? La bonne nouvelle c'est que Jésus-Christ est venu pour nous sauver. Na kata famille batikala ki jamais kobete la une bonne nouvelle. Ponaye lorsqu'aza ko tambola na nzila ayoki évangile, c'était pour elle une bonne nouvelle. Ko ezana Yesu moko azaliwana za kobiki sabato, bobongola mitema na bino, bokonza likolo ezakoya, atozana maladie na yo, ako kangola yo, ate umeli 12 ans. Tabali ke mwana masalbi, tiens, maladie nangye umeli 12 ans. Eza mtuma okangola ngai. A quel n'est pas médecin, il sait que notre moni lelo spécialiste a été zonga lobby, mais fouta quand même bongo affiche, fouta bongo consultation, mama zangi na mbongo transport. Bien aimé dans les seigneurs, et en a bas situation, monsieur Komila yo, et zangi sa yo même na mbongo ya kouli, ata mbongo kosomba nguba nanzele zalate. Mais cette femme quand même en elle avait retenu la bonne nouvelle. Qu'il y a quelqu'un, ou ya koki kobi ki sa maladi na yo, a tous en a bas problème, a ta famille linga kayote, viens à Jésus, ya ki pana Yesu, papa yaka, mama tang malobani vandi na katina ye. Il va dire créer point de contact. Il va dire créer point de contact. Maman nazo tuna yo ndiko zo landa maombi na midi lelo. Nini créer point de contact na kati na yo. Misu za na elo ko créer point de contact na yo. Ezali maloba ya chéri. Depa yo ka mwa na mbali moko ayebisa je t'aime. Alala ka li susuté. Ko baluka baluka na mbetu. Ko baluka baluka na mbetu. Neti mukolo msusu ya ko kwea. Mais moi na moi si oyo maloba ba je t'aime ya batu te tala ki ete ezala ki bonne nouvelle ezala ki bonne nouvelle yango papa za koyoka bonne nouvelle lelo e banda ko tchai loko moko na kata motema na yo po o banda ko bika bonne nouvelle ya lelo e banda ko tchai espoir e banda ko tchama koki na kati na yo po o banda ko bika bonne nouvelle ya lelo e banda ko changer avenir na yo bonne nouvelle ya lelo e banda ko kotisa e likia na kata motema na yo. Tango mana mwasi oyo ki bonne nouvelle aux pauvres. Elle s'est retrouvée pourquoi? Parce qu'elle était pauvre en esprit. Jésus ne parlait pas des pauvres parce que moutana zangi mutuka, parce que moutana zangi ndaku, parce que moutana aza chege, ala la kana victoire, ala la kasoki na gambela, na ba mesa, des pauvres. Non! Ici Jésus fait mention aux pauvres en esprit. Moto ba teye malo ananzambi te, moto ba yebise yelo kote, men ba bamba ye e bele a mi beko. Moto ba tkala jamais koyebise ke Yesu Christ wa Nazareth azanza. Moto batikala jamais ko ebisa ke Yesu Christ wa Nazareth azabo lingo. Moto batikala jamais ko ebisa ke Yesu azali tata na yo. Azana makoki ko pesa o nyonso. Ce sont là qu'on appelle les pauvres en esprit. Yesu albi heureux les pauvres car ils hériteront le royaume des cieux. Njokata mwana mwasi na yokani ayoki makambango, elle était pauvre. Un pauvre c'est qui? Un pauvre c'est quelqu'un qui est dépourvu de tout. Ezana batu musu leo azali dépourvu de nyonso. Babotola o nyonso, babotola réputation. Babotola o notoriété, babotola o élévation, babotola o nyonso, otikala bridui, otikala même bridui, ya wana baza kobenga mutana pauvre, tu n'as ni Dieu, ni quoi, mais na kati no bazo kutaka la présence ya loi, loi ya famille vanda, okoma kobaki non koko na biso va kufa lobaki, tata na biso va kufa lobaki, na kati na yo, il y a jamais eu la parole de Dieu, il y a seulement eu maluba ya batu, maluba ya batata, maluba ya ba mama, maluba ya batu, ngana kosala le boye, e ngana kozongisa boye, sokoli kina sama kolonanga, obaki nchuri, e soki baso yi banini soki ba biloko na nyonso tala makambo na kata vina moto. Il y a pas la bonne nouvelle. Jésus est venu pour les pauvres, pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Abandi soko martelé sikoyo sans sa mission na ye. Alobi il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Maman lobi oh, mais deuxième chose yangote, moi j'ai un cœur brisé. Makambo tondi na kata motema nanga. Soki na vandi na hotel ba ninga ya age nanga, bazo beta kebo nga na beta kebote. Baninga na bazo beta kede nga na beta kedete. Baninga na bazo beta je sota kor nga na beta kangote. Baninga na bazo beta je balon na beta kangote. Na zotala ndenge baninga baza ko evoluer bazo lata ba mini jeep, ba kende ko tambola nga na sala kangote. Baninga ba ki ko vanda ensemble ba ki hotel ata match nga na sala kangote. Baninga bazo vanda na ba resto bazo lia ba mo ba shawarma ba banini nga na sala kangote. Le cœur est brisé. Mote ma maman Isaac déjà brisé papa et lokoni nango e brisa mote mana yo na kata famille et lokoni ne brisa mote mana yo oyoka ba masolo ndenge na ndenge oyoka makama ndenge na ndenge mais batikala jamais koyé biso que Jésus Christ est capable ya kosepeli sa mote mana yo. Jésus Christ est capable ya kocha esengo na kata mote mana moto yango tika na prière à midi na lilo nzamba cha esengo na kata moto moko nzamba cha esengo na kata papa moko ezana batu bibili basepela suna vina bangote akoma komona neti amicha kutata mbili ya kufa na ye msoko komona neti amidimbika msoko komona neti amelata poison a kufa. Pourquoi? Parce qu'il y a trop de problèmes, trop de maladies, trop de choses dans ta vie. Ton cœur est déjà brisé, tu ne sais ni où aller ni où en sortir. Osa kota la libozo tali na sima, tu ne sais pas quoi faire. Bien-aimé le Seigneur, laisse-moi te dire, toi qui
toi qui a un cœur brisé, tika Yesu ya ko zongisa motema na yo, que Jésus te rend un cœur tout entier, un cœur de joie, un cœur de paix, un cœur de bonheur, un cœur de bénignité, un cœur de fidélité, un cœur où Jésus habite, c'est un cœur nouveau. Non seulement il est venu pour guérir ceux qui ont les cœurs brisés, pour proclamer aux captifs la délivrance. Cette femme, elle était captive. Elle était captive de la loi, captive de ses ancêtres, captive de la parole de l'homme, ce qui a créé la loi. Jésus est venu pour la libérer. Cette femme, elle était toujours là en train d'attendre. C'est vrai ça. Tu es venu libérer aussi les captifs. Mais moi aussi, je suis captive, non? On m'a captivé chez mon père. On m'a captivé chez Moïse. Il a dit que la loi de la famille dit que si c'est lui qui a le flux de sang, ne peut jamais se mettre debout. Je n'ai que des amis comme des médecins. Ce sont eux qui me consultent. Nana place à Kendate. Yo ka français qui togo yenebi sa au français. Non, y a velour loubaka. On écoute la jamais kobi ki sa yo. Yo ne créé point de contact. Ba anglais na yo ano loubaka ekito kwana. Écoute la jamais ko sauve yo. Yo ne créé point de contact. Jésus est venu aussi pour guérir. Il est venu pour guérir, pour délivrer les opprimés, les captifs de la croix, les captifs ya batonya soazi ba kangama na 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 se na mi beko na se na bo toute ta famille na se na makambo ebele batona nyoswa aye ko recouvrir bango yoka ya suka alobi et aux aveugles les recouvrements de la vue. Oh, donc maman pas ala ki aveugle, pourquoi? Parce que elle ne voyait rien. Aza komona batu liboso na ye, aza komona bande ko ba papa ba mama, mais elle n'a jamais vu Jésus. Elle n'a jamais vu Jésus. Mais ce jour-là à Télémi, aza koyoka maloba na Nzambe, na kata synagogue, aza koyoka maloba na Nzambe, makama nzwe mati na kati na ye, babi pour renvoyer libre les opprimés. Bazongi seli lisusu. Donc ane mama oyo, il fallait aza la libre. La Bible dit ceci: si réellement Christ vous a franchi, vous serez libre. Il fallait que cette femme soit libre. Pourquoi? Parce que elle était la fille d'Abraham. Elle avait l'alliance de Dieu en elle. Elle avait la foi qui l'avait poussée. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzokandi, makambo yo nyonso mwana mwasi yoka yoka na famille, evanda ki na kati na ye, elongola ki espoir, elongola ki makuki, ya ko penser que un jour nakokiki pe kubika. Or la Bible me dit ceci: la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de l'Éternel. Je comprends aujourd'hui que tout ce que le monde dit et peut ça kanga y foité, mais il y a quand des cas dans la carte sangue tout ne sera pas amertume et tout ne sera pas dans la carte pas problème. Mais la foi, ma foi est entretenue par la parole de Dieu, ma foi est soutenue par la parole de Dieu. Dès lors que cette femme, elle n'avait jamais entendu la parole de Dieu, elle ne pouvait croire, elle ne pouvait pas faire quelque chose, mais dès lors qu'elle a entendu la parole de Dieu, et botisi kundi manakati na y petindiye tika kundi manoya après midi alelo et tindayo aucun de coup toucher l'amba na Yesu tika kundi manoya lelo yaya oyoyo ki nanzila maloba na Nzambe et bana ko créer point de contact na kata vie na yo. Crée maintenant un point de contact, crée maintenant un point de contact banda sokolo bana problème na yo. Mon problème, si je touche l'habit de Jésus aujourd'hui, je serai guéri. Yebisa ce que maladie na banda soko s'adresser na maladie na yo. Nanga ki motoza ko créer point de contact lelo a s'adresser nommément na problème o ezali nango. Bien aimé dans le Seigneur, avant que to koma le 31 janvier, avant que to sa la prière na biso ya adoration, o to sa lango ensemble na ba yembi to ko yemba to ko kumisa Nzambe to ko pambola Nzambe. Nazo préparer déjà yeba ke mercredi le 31 janvier to za na prière à clôture ya mois na 22h. Bien aimé dans le Seigneur, to ko sambeli pa na Nzambe to ko loba malo pa na Nzambe, mais to ko yemba pe to ko adorer Nzambe. Mais lelo déjà qu'on crée point de contact na yo, soit problème na yo qui te dérange, le problème au pour na yo za au moni yango yango des flux à sang kozwa baba kambo bele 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 te o kuna été soit le problème aux ali flux à sang. Parce que ezali flux à sonde evandition na mbeto, ezali flux à sonde tinjo auto sa mobeko ya famille. Prends maintenant ce problème là banda soko présentant pa na Nzambe banda ko bisa Nzambe. Seigneur, si je touche, si je puis toucher l'habit de Jésus, je serai guéri par rapport na problème oyo, par rapport na problème oyo on a memi liboso pa na yo. Miracle salama lelo na katabo moinangai na kombo na Yesu Christ Nazareth. Betela Nzambe tata maboko makasi. Betela Nzambe tata maboko makasi. Nzamba pambolo, nzamba pambolo, nzamba pambolo. Bana soko tombola Nzambe, tombola Nzambe, tombola Nzambe, tombola Nzambe na kataba moyina yo. Bana soko tombola Nzambe, tombola e tombola e Seigneur, merci. Merci pour na maloba ya lelo. Merci pour na motivation. Merci pour na onyonso Nzambo saleli ngai. Merci, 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 merci Jésus. Yawe na tomboli kombo na yo. Papa na tomboli bon Nzambe na ona kata libo tana ngai, na kata vina ngai. Alléluia. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth azali Nzambe abikamwa. Papa na pusani pa ina yo lelo. Nzamba bikamwa Seigneur Dieu de gloire. Obongwanite o Nzambe.
Merci Éternel notre Père pendant le samba après-midi na lelo. Il y a une bandi ko tombo la kombo na yo pendant parole au prêchinga pendant makambo tchena katanga pendant elika yasika osopi na kata motema na ngai voilà ngonga kitoko nzambe nga na zui na kata présence na yo na bandi ko tombo la kombo na yo na bandi ko kumisa yo na bandi ko sanjo la yo na bandi ko neto la yo et raba chenda mana senta marache kaba. Merci Éternel notre Dieu et abana ko sambele pa na nzambe beta maboko na yo pando sambele pa na nzambe c'est nzambi merci. Maloba na yo kaki e kondana kinga ezaki maloba ya loi ezaki maloba ya batata ezaki maloba ya bato ezaki maloba ya bandeko ya mwana nzambe kanga ki vinanga mais lelo papa na ye pa na yo nzambe na yo ki maloba na yo na nzela musali na yo papa Emmanuel na yo ki maloba na yo nzambe oye bandiko kangolanga e bandiko kangolanga olobi na biso na kat na bible l'esprit du seigneur est sur moi likolo na yo molimo azali pona ko bandako transmettre biso ce qui est spirituel oye sepelisa ka mitema na biso oye longola ka biso na kat na mibe ya ngwana lelo na bandiko sambele pai na nzambe bandiko sambele pai na nzambe ya ngai na mutala bandenge nga koleka na yo ki maloba oyo tika ibanda kobota point de contact na kata vina nga na bandiko créer point de contact na bandiko créer point de contact na nzela malobo mwana mwasi wa yokaki ya ngwana zwa ki conclusion alobi si je puis toucher la fange de cet homme na kobika ya zaki na besoin zonga suna synagogue te azaki suna besoin kende susu wapite abandai ka kuzila Yesu ale kananzila na ye pour ka simbela mbana ye ba présenter ki Jésus mama na présenter yo Yesu na ndenge nyonso papa na présenter yo Yesu na ndenge nyonso bana soko kota na kata philosophie wana banda ko talisa ye yo zanani yebise ke ngai pe na za gina za na cœur brisé ngai pe na za li pauvre en esprit moto famille kanga moto famille chambi chami beko na kati na ye na yo kaka kama luba ya bakoko na yo kaka kama luba ya bato na tsikala ko yo kama luba ya nzambe te papa luba pepo nanga papa luba pepo nanga oh Seigneur Dieu de gloire après-midi alelo après-midi alelo après-midi alelo na bandiko sambele pa na nzambe après-midi alelo na bandiko sambele pa na nzambe na kombo na Yesu Christ wa Nazareth o nzambe ya bikamwa Seigneur na sambele pa na yo o nom puissant de Jésus o nom puissant de Jésus o nom puissant de Jésus et rabache kamana sentaigo yenda mana sheka baba baba ba et na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia ya yabando prier ya bando prier na kombo na Yesu na kombo na Yesu ya bana ko sambele pa na nzambe le bana zo créer point de contact na couloir ba tikela nga ba botola nyonso me ba tikela nga couloir e pa ona pemaka e pa na yongonde na bandiko luka nzambe o papa ya kalelo na kata bomo ina ngai seigneur le kapé na nzila nga na sina créer point de contact ya prier bando sambele pa na nzambe ye bisa nzambe na créer point de contact na zo mi ma problème na ngai o pa na yo tanga kombo problème na yo nga na yebi yango te me yo nde moto yebi yango bando tanga problème na yo soki ezali ko tanga makila mema soki ezali ko zanga bana mema soki ezali ko zanga babota mema soki ezali ko zanga libala mema soki ezali ko zanga kimia soki ozana posa ya mukanda ozana posa ya stabilité soki ozana posa ya nini ya musala mema yango epa na nzambe mema yango epa na nzambe bise seigneur yango na memi pa na yo yango na memi pa na yo bando mema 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 memi pa na nzambe yebi sa nzambe na memi yango epa na yo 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 e rabashinda mana sintaigo yanda mana shiraba sinta baba baba mema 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 na sama kolona nzambe mema na sama kolona nzambe mema na sama kolona nzambe bando mema yaya eloko nina ngo babotula eloko nina ngo babotula na kati na yo ozu yango na nzela bonne nouvelle ozu yango na nzela bonne nouvelle yo mtoza la ki pauvre ozala ki captive toza ki captif à famille banda ko bisa nzambi papa zo bible na yo na mukana na Luc chapitre 4 na verset 18 banda soko sambela na bible non papa simba bible mama mema bible non to sambela na bible na biso mema bible na yo simba bible non na maboko siko banda kutanga bible olobi l'esprit du seigneur est sur moi yesu esprit ya nzambe za likolo na yo yo ozana ozana onction ya ko te yanga maloba na nzambe te yanga maloba malamu maloba oyo banda ko ko cha esengo na kata motema na ngai nzamba longola maloba ya batata nzamba longola maloba ya mama maloba ya amertume o mobala lobaka na yo o mwasa lobaka na yo e brisa motema na yo e brisa motema na yo yebisa nzambe papa lelo motema na ngi banda kosepela motema na ngi banda kosepela nazaki cœur brisé nazaki cœur brisé motema na ngi banda kosepela lelo motema na ngi banda kosepela nzamba sepelisa motema na yo na makambo yo komona na makambo yo ko vivre na journal lelo nzamba sepelisa motema na yo yebisa nzambe motema na nga ezala brisé banda kala na maloba ya batata na maloba ya mama na bisali la sama kata famina biso
Na makambo leka na kata famina biso, nzambe yonde pesa nga lilo, motema ya sika, motema babambate, me motema ya munene, motema ya malamu, nzamba pesa oyaya, banda kupripa na zambi, matisa lo sambo na yo, banda kupripa na zambi, yebi san zambi, nazasusu kyer brisete, na komina kyer de joie, ya banda ko deklari, nga Emmanuel, nazasusu na kyer brisete, na komina kyer de joie, paske na yo ki malubana Nzambi, na yo ki maluba na Nzambi, o ekre point de contact, na kata motema nanga, na zo zonga na esengolilo, so ki lobi, baboti nanga, so ki lobi, libota nanga, elinga ki na vanda, na samobeku, me lelo, nazo prie, na kombo na Yesu, nguya ya Zambi, ebandi kotonda, na kata libota nanga, nguya ya Nzambe ebandi kotonda na kata vinanga nanzela maluba na yo ozo kre point de contact nanzela maluba na yo papa ozo kre point de contact lelo zoza la sauve lelo zoza la guéri lelo zoza la sauve na makambo nyonso e kanga vina yo na makambo nyonso e kanga ndaku na yo e kanga misala na yo bando prier kolembate simba bible na yo tozaka kana mukana na Luc chapitre 4 na verset 18 okosambele pa ina Nzambe Bana soko ebisa Nzambe, Yesu alobina biso, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance. Bien-aimé dans le Seigneur, mobeko ekanga bato ebele. Ekota bato ebele na kata prison ekindoki. Prison ya makambo ebele. Bando sambe loba lelo naza libre. Na longwe na kata ekulma ya sang. Lokola na simbye lamba na Yesu lelo. Na komi libre. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Banda ko déclarer liberté na yum. Lokola na simbe lamba na Yesu. Lelo na komi libre. Vinange komi libre. Bana nangaba komi libre. Musala nange komi libre. Banda ko beta. Tu as le droit de toucher. Parce que soyo ki maluba na Nzambe. Parole en Zambé et pesibiso droit. Parole en Zambé pesibiso droit. Bandako sambe le pain en Zambé. Bandako beta ma kuna yo. Bandako beta ma bokuna yo. E rabababababababa. E chandamana sentaiko. Yaya bando sambila. E pan en Zambé. Bandako yebi san Zambé. Nami djalelo. Sopanguyana yo. Nasuka ila mbana yo epa ingana zo simba lelo nazo mona delivrance a vinanga yaya mema problème na yo cette femme avait amené sa maladie amemaki maladie na ye na sena makolo na Yesu yo pe mema maladie na yo na se kulusu yo pe mema maladie na yo na se abonzambe yaya batike lo couloir Batikelo quand même possibilité ya okende pa ba médecin et pa oyo ki maluba na Nzambe batikelo quand même possibilité ya kozala na téléphone batikelo pe mo ba méga ya wana za kulanda maombi luba à travers ma ombre allélo nazo bika à travers ma ombre allélo nazo mona bola ma zambi à travers ma ombre allélo makambo ezo changer na kata vinanga makila ezo kauka nazo koma délivré la délivrance lelo ezo la tanzoto na kata libotananga délivrance nzambe lelo ezo changer vinanga délivrance nzambe lelo ezo changer bomoinanga délivrance nzambe lelo ezo changer vinanga délivrance Nzambe lelo ezo changer makamonanga na kombo na Yesu Christ a Nazareth nzamba makoki nyonso ajotele masikoyo na katabo moinayo au nom de Jésus-Christ Nazareth tozaka kana Luc chapitre 4 verset 18 yo kabalu na bisonine et aux aveugles le recouvrement de la vue ya yo koyebisa Nzambe eloko nyonso ekangaka misu na ngai Mobe konya sa famille kangara misunanga mwana mwana su liban des athées mwana mwana su ba camarade des athées na mwana su ba grande chose des athées na komo mwana kaba petite chose lelo ba ekaye kuya miso fungwama miso fungwama miso ke invoque moi je te répondrai je t'annoncerai des grandes choses des choses cachées que tu ne connaissais pas nzamba fungolo miso yebisa Nzambe lelo na bandi ko invoquer kombo na yo na bandi ko invoquer kombo na yo fungolanga miso Nzambe nazala ki aveugle famille kanga kinga 12 ans durant
mobe kwere na kilikolo nanga nazala kinzoka ndi aveugle mais le Seigneur Dieu de gloire fongola miso nanga so fongoli nga miso nzambi na kufongola pe bandeko nanga so fongoli nga miso nzambi na osambela pe pona bandeko nanga so fongoli nga miso nzambi makamba vina nga pe ko changer makamba vina nga pe ko changer fongola nga miso Yebisa nzambe unipakale mafuta. Nzamba fungulo miso papa. Mulimo ni musanto yako kita na kataba mwina yu. Nzamba fungulo miso mama. Nzamba fungulo miso ndiku nanga. Nzamba fungulo miso. Epa yozali. Yebisa nzambe fungulanga miso. Fungulanga miso nzambe. O le recouvrement de la vue. E nzambe le recouvrement de la vue. Fungula miso spirituel nanga. Nabanda kumona makamwezoli kana kata fami. Nabanda kumona wa vi abato nengeza yako kangama. Nzamba fungulo miso. Nzamba fungulo miso. E la visitation divine, la visitation divine, nzamba fongolo miso, nzamba fongolo miso papa, obanda komona nanzela ba noto na yo, nanzela ba prière na yo, o recevoir esprit à révélation, reçois l'esprit de la révélation, nzamba na kose révélé pa na yo, alakso mi be kwa fami, akangiso ataliso makamba fami nenge kangabino, ataliso makamba libota ambyo nenge nyoko la kabino, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth, nzamba tele malilo na katalibota na yo nzamba tele mayaya Mbana kosambela sikwe pana nzambe ozobeta maboko na yo loba pour renvoyer libre les opprimés lelo na bandiko tindika na bandiko senge pana nzambe na koma libre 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 et la liberté de Dieu dans ma vie la liberté de Dieu dans ma famille la liberté de Dieu dans ma famille la liberté de Dieu dans ma famille et rabashinda barasinta baba baba et ramasheka baba baba banda kosambela pana nzambe banda kosambela pana nzambe banda kosambela pana nzambe Yebisa nzambi papa lelo et papa na osambele pa na yo pauvreté nyo sa famille zo kende pauvreté nyo sa famille zo kende pauvreté nyo sa famille zo kende lelo zo rendre ngai libre lelo zo rendre ngai libre au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus yebisa nzamba za ko rendre yo libre et tu es libre tu es libre tu es libre tu es libre yebisa nzambe je suis libre je suis libre je suis libre makile ko tanga susu tina kati nanga je suis libre naza sou prisonnier mutu mokote naza sou prisonnier mutu mokote naza sou esclave via mutu mokote ezana batobele ba komisa bango esclave na famille ba komisa o esclave na famille yebisa nzambe na zo esclave a mutu mokote lelo na za libre lelo na za libre lelo na za libre parce que l'éternel a fait pour moi des grandes choses à travers point de contact nanga na créer lelo nzambe nanga za nangai nzambe nanga za nanga aza komimonisa na kata libota nangai par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth o azali nzamba makoki nyonso betela nzambe no maboko makasi Mettez la nzambe no maboko makasi banda soko tombola nzambe na yo tombola nzambe pesa merci na après-midi na lelo pona makamunyo so nzamba sale lio alléluia seigneur dieu de gloire papa to tomboli kombo na yo to bandi ko komisa o santo a israël pona grâce na kata mabota na biso pona bolingo na yo nzamba bikamwa na nyonsho onkoloza kosala papa na tomboli kombo na yo papa na komisio parce que zali nzambe ya bomoy mo santo a israël mo susu lokola yo azate pambola mana yo sanjola mana yo nzamba makoki nyonsho yonde elombe mobali to mitiki pe to mikabi mo bimba na biso epai na yo tokabi suite ya journée epai na yo merci seigneur pona nyonso sale libiso merci a donai pona makam nyonso monisi merci pona kofungo la biso merci pona kokango la biso kombo na we tombola ma kombo na we kumisama au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth wazali nzamba lola nzamba makoki nyonso de to gangi biso banso amen lokwa moto moko amen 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 o gangi Jésus-Christ est seigneur Jésus-Christ est seigneur Jésus-Christ est seigneur Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi, naza molongi, naza molongi, na ko domine, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci bien aimé de les seigneurs pour l'après-midi allélo nzambe apambola biso nzamba apambola biso epa nyonso biso tozwami c'est la voix de votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kisema nzamba telemisi biso pour natomi makama bota nyonso na kata présence nzambe kolo nangai apambola bino merci na bande konyonso bolandi biso bisika nyonso tokutani bongo na 22h pour que to continue le sambo na biso na kati ya thème oyo le droit de les toucher merci nzambe apambola biso et bonne suite de journée amen Oh,